Et puis dans le lobby, vient un mopao. Azo fou la bana ya batu mususu. Biso mo bana tchatcho tu batalé c'est belé, fou ba mise belé. Na Kofi central abimisa biso mo ba petit na ye. Les bana na baso respecter le loyauté atamu ke bato nyoso fula. Vient changer c'est Sylvie vraie chanson na biso et ça la rappelle succès pour misara mutu mususu. Afula mwana mutu mususu. Ngana lobi yango na vana ba na le panier mission le kana RTNC. Natala Kofi na 7h et émission tongo de 5h la muga 5h et fula Fabrigas. Nabi vérité ça la passe mais le lot monde va Fabrigas ba chrétien vieux. Ozo comprendre mais biso ma petit na yezo fula biso te. Via sali ba petit ebele via sali ebele. Kofi central a benga ba ne ba talent a fula biso. Via pekisi polémique quoi que biso ba petit na ye biso otolinga ye ata mutu afingie totika via lobby ata mutu lobby mabena ye to beta kara to bela mingi musana ye ningazo ke suba na Afrique abeta ba concert ba Brazzaville to ba mama ya vient na biso ya bien mama polémique ya na biso ba na quartier la terre et ça soutenir c'est pas pas le wana plamaka on dirait comment ça succès na kombo vie via bien yo ki ba trop ayoki ba président ya Guinée ba président Eduardo ba papa Sassou ayoki ba trop beta kara bon to beti kara ata bolobi na bino ngana eka na obila na rachacho na mbala ngobila ouragan na mbala aspirine Maxi Bio Café yango connaît pas demande hémorroïde et au dîner. Oh, il y a diabète. On en est avant. Sous réserve. Il y a un hôtel. Pourquoi on m'a déposé à Kayo Moko? Expliquez mon ninga soit un problème dans la couple. Expliquez maman. C'est le coup ils ont mis sa biso dans la couple yango. Tout ok. Bio café et au salaction de lengue. Tomela ka na bino yango. Force Mbetu. Danger. Maxi Bio, café original. Café original. Bande ko tomela yango pour la santé na biso. Nous sommes Go Location. Nous prenons votre talon de bagage au pied de l'avion et nous vous déposons tout de suite où vous voulez, dans les meilleures conditions possibles, pour vous donner plus de temps et de liberté. Vous avez le choix entre partager un van à partir de $25 par personne et une berline privée à partir de $50. Ce n'est pas tout, nous vous offrons des prix plus avantageux après votre première consommation de nos services partant de l'aéroport. Notre gamme très variée de véhicules vous accompagne dans tous vos événements pour un meilleur séjour à des prix hors concurrence et ce, 7 jours sur 7. Puis, nous vous faisons suivre vos bagages chez vous rapidement et en toute sécurité par un personnel professionnel et très qualifié. Pour plus d'infos, Europe, Amérique, Congo ou golocation@gmail.com. GoLocation, nous sommes au Flat Hotel Lontu en face de ShopRite. Avant, quand je prenais mon vol, j'organisais tout seul. Quand je voyageais, que ce soit en business ou en économie, arrivé à l'aéroport, je rencontrais de tracas. 45 minutes à cause de tracas de bagagistes, ainsi de suite. Et depuis que j'ai connu le service de GoLocation, je peux vous rassurer que le 45 minutes de tracas que je trouve à l'aéroport n'existe plus. Il y a moins de 30 minutes, bagage nana. Là, plein de bateau, il fallait pas bête. On a pris samedi, à 17h, 17h30. On a tegui ba plan, on a cliqué j'aime. Go Location, louez-moi. Votre besoin, notre réponse. La mignonne. Hey, la mignonne. Tracy Mbelenga bro. Tracy Mbelenga bro. Kata. Eh ben voilà, nous en avons un Bobby et après que ça, on avait mon père Mokondi, ça dit tous avions un jour. Et ça a été on a Michel vraiment à pour ça ça là remarque il y a mon quartier na orchestre mobile quartier latin ça dit yaka ils ont une conférence de presse c'était tout solo là hein donc au lobby ma yo
remarque nini osala na orchestre na biso eloko nini elingi ebakisama eloko nini olingi balongola sadi esalama te kwa toyokaka baconférence de presse mais lelo eza lisolo toyala Venjora. Bonsoir Venjora. Ouais, bonsoir Jaël, chaud, merveille. Merci pareillement. Ouais, on a s'appelle ma casse comme on est sur le lot, hein. Le 13 janvier. Oui, on a une photo ça émission Yamounene. Lundi émission spéciale. Émission spéciale. Pour toi seulement confier lobby en photo dans une émission. Vraiment. Pour eux c'est secret. C'est secret bana tchatcho bana membre vient bien que c'est tout solo là. Quand le lobby est conférence de presse et ali tu peux ça idée pour un mouvement ce qui est riboso et puis via ça icône quoi. Donc via petit polémique quoi que biso ba petit naé biso autoniraye ata mutu afingie totika via lobby ata mutu lobby mabe na ye to beta kara to bela mingi musana ye ningazo ke suba na Afrique avec ba concert na ba Brazzaville to ba mama ya vient na biso ya bien mama polémique na biso ba na quartier la terre et ça soutenir c'est pas le logo na pour ma casse vraiment babi Venjora et salio ndenge nini comment on a conféré l'idée pena ye moko aye en personne et puis aye avant abanda ko aye avant biso to comment route aye et puis aye afandi si biso avant musicien donc comment on a conféré l'idée to yeba to monaka lelo conféré l'idée ami kitisati na niveau ya kozela ba biso ba to pese elo côté pas solo na biso et comment ça on donne comportement vie en tout cas elekelinga nga via communiquer un message to comme à 17h tellement autant match réel et bandaki 16h30 na match à Renaissance donc nga na commis à Marita nga na commis à 19h fait que babi fait comme 16h en tout cas ça nga bien azamutu quoi azamutu et puis bien confirmer à respecter R na bien vraiment à respecter R so bona rendez-vous n'était pas réunion à boyer à oza musique oza concerté concert ça là bon moi bien pendant ben na moi tango pendant que c'est là ba fan quoi en tout cas ça nga vraiment bien oza 2018 hein. Et ça n'a vraiment bien, vraiment ça n'a vraiment bien. Bonne polémique. Et lequel ngai finga na yo loba na yo il va pas ngi biso ba petit na ye ba Venjora to répondre te ba Ronsard ba Kiriko mutu à répondre sous mutu te et le patron on m'a cassé vraiment ngo donc tu le cas ba Ronsard on dirait comment ça succès na comme vie via bien yo ki ba trop ayo ki ba président ya Guinée président Eduardo papa Sassou ayoki batu trop beta kara bon to beti kara ata bolobi na bino ngana eka na obina na rachacho na yemba nga ngobila ouragan nemba nga aspirine tina rien beba sensé d'amour vraiment Venjora comment on a battu belé baleka na quartier latin mais comment on a porte-parole o yeli biso face à porte-parole lelo abimisa idée ya boye qui était président il faut fanda o solo la na ba oya yo Ezalate. Siko, comment on a qui porte-parole pour la yo, mon donc il y a de porte-parole qui réfléchit bien. Oui, Rosangoma attend trop, Azamuna Fanda Naye. Quand la classe est bien, dès la séparation na yo tanga, malgré mon bungara, pour yo bungara. 2018, on a une émission lundi. Pour yo j'ai le bungaka. Te yo otanga, to yeba ne to zabo. Mutu ne sala, mais tema la chose mutu super arobe sa mutu lem super o kota na lo ngemo boye mina tala ke émission na yo o lobi ki en tout cas bato tout na seba mabeba limbisa ngai o ko répéter on susute Ronsard ngoma likanisa zui oyo en tout cas so ba porte-parole tout ba ebisa ba leader na bango bongo to vana mouvement to netinga question nga lelo esala nga pasi vile nga mo pause gangi la danseuse abeta été yo lo kit là mais la chose qui mettre à la place wana mettre metanga kabola makambo wana n'est pas mettre qui waka via voyager ça ba mettre via voyager yemoko les leviers absolu qui na prison na la lati Kofi na prison abeti ne peut danser c'était pas gangela qui mais soit mettre qui waka zaga nga gangela bon oh yo abilo pas bon le kabo parce que ba ka mettre ba danseuse ngana la lati ba musuba ba pongi ba musuba yu ba musuba ba mela ba champagne ba bosena qui ya za prêtre ça même pas un mois mais pas une semaine le salanga passe y a na lobby que amema ba mettre na ba voyage nae ba mettre ba zalaka et puis na lobby vient nga mopao azo fula bana ya batu mususu biso mo bana tchatcho tu ba talents ebele fula ba mise ebele na Kofi central abimisa biso mo ba petit nae le bana na bazo respecter le loyete atamuke bato nyoso fula via changer Sylvie vraie chanson na biso et ça la rappelle succès pour misaka mutu mususu
afulaka mwana mutu mususu ngana lobi yango na vana ba na le panier mission le kana RTNC na tala Kofi na 7h et mission tongo de ce qui fait la muka 5h et fula Fabregas na bi vérité ça la passe mais le mona ba Fabregas ba chrétien vie ozo comprendre mais biso ba petit na ezo fula biso te via sali ba petit ebele via sali ebele Kofi central a benga ba ne ba talent a fula biso. Honorable Dinganga Jean-Jacques Yoyebi Vienanga Honorable Dinganga Jean-Jacques Yaya Yoyebi na Bundes Oso comprendre yana aimé Kauka Yoyebi agence so Wack Trading French suka l'agence ezalate Vienanga Yoyebi ya Jandonga la na Bundes mobala Angela Lino motema ya date Oso comprendre ya Robi Vwemba to tuko sona Kofi kitoko donc Ronsar ngoma vraiment oumela vraiment Ronsar mutu salaka Ronsar ta Ronsar avant de ser leader na biso Ronsar avant de ser biso Kofi pas se pepe na idée wana polémique biso da quartier te finga na vieux yemba na yo ça no boluka succès toi kuna te pour ngalo comme na kanda na bana ko répondre batu via bi to fula on to tika le kalango le kalango donc via ça musana ye afula ba mission na ye asama mna ye. Merci beaucoup Venjo otanga to soka ton bouquet moi quelques dédicaces quand déjà parce que ngano na lendi to zande na mama l'émission. En tout cas bon week-end na batutu bolinga grand frère na ngai Kofi Mopao na big ero na ba boîte na banda kuna bakar bo voyager bozo ka banzema Kofi banzema mususu toka banzema mususu tete yo kaka grand frère na biso Kofi mbasa banzembo ya kitoko nzema mabeza raté pas ko tikala ko sala nzembo ya mabete. En tout cas na pesi mbote na ngai na mobala l'équipe basina kitoko ya Robi Vwemba supermarché Destiny zega to triple nationalité na la fort ya Mathieu Idole papa na Mathieu Junior ya Jean-Jacques Panya Pembe I love you yaya na la fort body ki na civil yoyebi motema nikolu kaw Rita Zangule la japonaise vrai chérie bon week-end na yo nzamba batela laini kawa babi mbalo toko bala quoi bala malo na Londres laini kawa na la fort ilo garçon d'Afrique nazana yo Nangana solo na vie mais raté mais to solo ga lundi vraiment lundi na bi ke émission c'est plaisir makasi na Tracy Mbelenga pro na Glody Diasuka et puis on a tellement pensé na moni le vénérable le grand maître Azalaka moko fait choisir matata ba obi les grands marabouts les grands magiciens Azalaka moko na Congo fait choisir matata son a tel que tout na moni obi pardon mon général Tito na deuxième et maréchal Tito na deuxième purvier na mone ko faire yambien habité vient na bo pesa ba tu valeur na bango na bo sanité les vénérables choisi matata l'homme fort sans oublier Kodamboka ya la moko mbalete Kodamboka ya la moko ko de tel 00 États-Unis au Canada bango kuna bango ko Amérique aux Afrique 00243 Willy Mushendi Kodamboka Bobby ya Willy Musheni le code mondial code d'amboka zalaka mako ya Willy Musheni Bobby papi Musheni le ki ya Willy Musheni ça dit le ki boss aza boss le ki patron aza patron te dit vite Bobby te dit vite pe na kwa na atel ko tona moni AG Fafalonga mon boss ça dit kuna na moni Junior Platini boss live na moni Junior Mundele Nzambe a forme Chris Bond congolais Neymar numéro 10 na bango nyonso Nathalie Volomoni na Prudence Ilunga, Blandino Marie, maman présidente, Anisette Manoka, ma grande sœur chérie, la moni Nicole Mayamba, Nobosani nani Rizibula, yo foya kambala moko Rizibula mon privé, Rizibula, Nabosani nani nzambe boleke belé, nani champagne overdose, ma grande sœur chérie. Namoni Nangola, namoni mon boss héritier Mfouama, na batutu bolinganga na lingabino on a boki binote en tout cas bo excuser ngaye la grande Z la grande Z babi et Zizi Ngombo
ndeko ya Edwige Ngombo la grande Zizi Ngombo ndeko ya Edwige Ngombo donc yeso collection bimika ba ben Ngombo na benge mona lingango et puis na bosani te nani oh nzambe na zomosana mon bébé Promedi na ko bosana ote na ko bosana te mon bébé Promedi ya Myriam Mokondi ya Myriam je t'aime ya Myriam Mokondi pour la collection merci beaucoup babi il est la grande sœur de Karine Mokondi ya Myriam merci beaucoup et puis équipe nationale mobimba lingabino Tati Lopez honorable mobala pembe il faza la kaka donc boucle musala toujours Glody Diasiga la mignonne la mignonne Tracy Mbelenga bro Tracy Mbelenga bro kata